Mbote mingi na bandeko na biso ya Congo Suisse kimia na nzambe eza na bandaku na bino bana poto bandeko na biso ya poto bandeko na biso ya Congo mbote mingi bisika bozwami bozolanda biso en direct na chaîne na biso Congo Suisse. En tout cas merci beaucoup parce que vous êtes toujours on a fidèle nazara reconnaissante na fidélité na bino na chaîne na biso Congo Suisse. Tozalelo lisusu na papa na biso boutaki kolanda ye semaine passée to azongi lisusu pona ko éclaircir pona ko continuer émission wana donc émission tozo sala eza suite émission o bolandaki boko découvrir pe mambo belé boko yokaye et ko sala sengo mingi. En tout cas bozala wana toujours branché bolanda toza na masolo na papa prophète to solana dans fungola plateau na ngabo mona papa prophète bonjour. Bonjour maman. Boni. Très bien par la grâce de Dieu, Dieu fait grâce. D'abord, merci beaucoup parce que on dit mis sur invitation, deuxième invitation, Neto Bengisio na chaîne Nabiso Congo Suisse. Merci beaucoup. Merci maman. Eza musala nzambe tokoko boyate. Eza ndeli kambu ya batan so qui te permettre to leka. Eza chaîne Nabiso to sala l'émission et bande retour baso na biso ba s'abonner massivement, ba s'abonner, ba partager lorsque mtako s'abonner na Congo Suisse. À tout moment, au banda koza ba actualité réelle na kata chaîne Oyo. Que Dieu vous bénisse abondamment. Papa prophète donc non directement parce que Nazu à pied levé osa en pleine culte déjà batbaoz et là faut ozonga place Nazu lio na ko lobango boete. En tout cas to kenembala moko na ba point Oyo na yeli vraiment ko lukayo. To ça vraiment besoin to yeba to yoki sango ya liwa ya papa Charles ndeko ya pasteur Denis Lessi akufi sango wana vraiment étant que yo prophète étant que musali nzambe oyoki musali nzambe akufi boye boskemo sango wana yelio to yebite abelaki akufi ndenge nini yo oyoki ngo esali yo ndenge nini ebisa biso nanu to yeba. Merci beaucoup maman et sango liwa tango ya kana kata via mutu esepelisa mutu te. Et ça va tout passe peu douleur na mutema. Tant on a joué qui message ya koyoka liwa ya patriarche Charles Lessi akufi et ça qui n'a pas na lobi nzambe. C'est que na mokilo tokoko sala nyonso tout tokoko sala tokoko ko sata 120 ans même ça 30 ans c'est que tokoko fera un jour. Na comprendre le moment qu'on a vu na vie tozo vivre tout ça lolendo te. Tout ça lolendo te. Il y a des ils ont ça nzambe belé bazan la vie moko ya lolendo na vie moko ya ki orgueil vie moko ya mabe donc elo na lobezali quoi sert lelo na sala ki orgueil quoi sert lelo na sala lolendo mais un jour na okufa ozomona esala nga pasi kotala keno na kata famille sinabi moi quelques personnes papa Charles Lessi na mona été tukutana te mais na yebié vous êtes vraiment proche ya famille wana proche so na bi proche bande oui na vanda na bango mwa tandambu famille wana ba yebinga et ba pesanga chance dans la ba pembeni nzambe vraiment ça que na bango na mona ya malamu kati na bango et tona yoki sangwana liwa wana eye kaka pona famille cité eza pona corps du Christ mobimba pona bana nzambe nyon surtout ya monde entier auto bengi corps du Christ église de réveil donc to perdre patriarche to perdre mutoyo asaleli nzambe pas encadrer basala nzambe belé raison pour laquelle aza parmi abatu o bazwa Denis Lessi encadrer Denis Lessi na mama nzambe dans le père spirituel tout ba papa ya Fkondima père de la foi donc yini encadrer pour faire Denis Lessi lelo pour faire Denis Lessi le pas comme musala nzambe et là à cause ya ba rigueur na ye à cause ya ndenga bandaki ko pousser ba ndeko na ba salela nzambe donc c'est un peu ça lelo molimone epema kimia et vraiment nzambe ayambaye vraiment na kimia et ça qui n'a passé biso ba opotika la Bible dit laisser les morts enterrer leurs morts bien sûr c'est ça biblique mais toujours partager encore les là ba bazo lela donc c'est que tous ensemble dans la famille c'est toujours lela na bango et là ba misusu pe bazwi tant ko kendo kuta la famille wana te mais parce que ça ba na douleur dans la matanga elinga ko ba te muto aye o aye ndalinga kibino
mbe moto aye te so anda linga kibino te eza bato misusu bayaka na matanga te mais ana passe koleka moto aye eza bato misusu aye maza ndoki asi aolela pe makasi mais tchao nde wana enda ndoki Zambe a asunga famille ba mes condoléances tanga ebele vraiment ebele na famille si mes condoléances na famille pe ya député Lokondo papa Lokondo auti koti kabiso en tout cas déjà programme matanga na e koya bientôt na ko annoncer yango bino papa prophète souvenir nini vraiment auti kali nango ya pasteur Charles souvenir penza oza nango que so vandi boso comment raisonner papa Charles atiki biso comment kanisa ba image ya kala ningo zalaki na ye to elemboni penza ya makaso atika vraiment la kati ya motema na bon ya liboso nga na yebi keno na ba kala mingi te awa na koma kolanda ba video na ye na Kazarema abanda po sala ba direct ba live na banda kolanda ba direct wana ba enseignement zo pesa et banda vraiment ko sunga ngai makasi parce que le lobiso ba jeune toliko yoka ba grand te toliko yoka ba père te so na big grand par rapport ya papa ba to ba ene na biso toliko yoka te tolingi kaka to bimba biso mwa na biso ba leader mais nzoka ndete il faut ko apprendre il faut ko yoka ka mwana tout soka yoka pa mwana nyoso so zoka parent na été mwana na seke avant na venir à mulaité donc même na mon nzambe ezake non il faut ko yoka ba ene na bando yoka patriarche na ba live ando sala ba enseignement na e bando ko sunganga ya on tell ba souvenir makasi pona ngai na koki ko bosa na ngote parce que ba mbanda ko te ya ba mbanda no bezaki important pona nga et tant que jeune serviteur de Dieu n'a rien à venir à moulaï vina ngisi même na boka nzambe nepta yebi wa bungiselinga na landa oyo papa wana banda ko loba andolo bato banga nzambe to sela nzambe na bosolo to tcha lukuta te to tcha lokoso te to tcha bavantiri te ba mélange ka nzambe na kisite ozomona donc c'est ça yango wana donc molimo ya mutu esimba mare pa nzambe diable akoko yo détruire nzoto na yo a détruire yango mais molimo eza pa nzambe nemta simbi molimo na biso eza maboka mutu te lelo mutu akoko kufa wabike no molimo na ye bandoki bakanga ngo quelque part bakanga molimo ni quelque part pa quoi bobomi nzoto wana parce que nzoto eza na enveloppe pamba bayemba ngo nzoto putulu ya pamba donc nzoto eza putulu ya pamba eza enveloppe toi na corps âme esprit alors esprit est important que corps. Alors esprit bien la vie éternelle. Ce n'est pas la chair. La Bible dit que non, la chair ne sert à rien, mais c'est l'esprit de Dieu, l'esprit de l'Éternel qui vivifie. C'est ça. Donc, ils ont bon souvenir, on a tike nango, ils ont Bandeko Balanzi à Congo Suisse, en tout cas, merci beaucoup. Parce que vous avez toujours branché, vous avez papa prophète Nengeto Vandina et Tozo Solana, et vraiment, vous avez toujours branché Tikino Nasuka, vous s'abonnez massivement, en tout cas, vous avez de suite. Papa prophète, Toyokaki ndeko Trésor Baka, et Roger Baka, pardon. Roger Baka a pesaki ba prophétie moko boye. Ba prophétie moko a pesaki na ebite yo expliquer biso en détail. Otomona ki éclaircissa ki batu. Éclaircissa ki batu au pesaki pe au limbola ki pe par rapport na ba prophétie wana oyo ndeko Roger Baka pesaki. Tolingi vraiment to comprendre na chaîne na biso Congo Suisse. Vraiment expliquer biso ba prophétie wana po na yo ozo comprendre ngo ndenge nini to détail nango ko pesi nango biso ndenge nini. Merci beaucoup vraiment. Zambe azwa lokumu na sepeli na question wana. Papa Roger Baka que je salue à Passa, l'homme de Dieu, l'évangéliste, après ça qui message le 15 février que tous les diaspora congolais bazonga na kati ya mboka na biso parce que bakala na mboka kuna bakoma ba esclave et nzamba lobi na ifo batu bazonga. Alors tolobaki na be mission et aux la pratique même possible ce qui nzamba lobi gloire à Dieu ce qui est nzambe to nzamba zo lokomo mais ngana yebi so nzamba pesi message tant nzamba pesa professeur pesa provision na prévision nango ozomona na prévision nango c'est pour cela que non et loko o ngana koki koloba ezaki prophétie wana tango pesa maki
tolobaki nzambe que son que sa volonté soit faite mokano ne kokisama tant comme le 15 tout le monde qui réaction mon côté par rapport à le 15 on a appelé ça qui à plus tu vois comment la licence appelle cette prophétie le 21 max et ma prophétie zo bimebele na mboka na biso na dutaka na prophétie parce que nous avons un ministère prophétique et là qu'on a relobé zaline ce qui zamba pesi message il y a un message moi pour na mboka c'est possible de te prier to bonde la ponango nzambe wana aza capable pas ko lungola mabe wana tous ça ba prophète à malheur tous ça ba prophète tout ça ma bonheur pour la nation congolais il fait à la nation moko et la nation déjà za béni malgré les autres moni ba anti valeur ekoti na kati mboka na biso Congo mais nzambe azali kolo na nyonso tout azali kolo na nyonso et là on ensenga ka ezali lokola papa pesa ki message ya le 21 et le kumu ezonge pa nzambe to ya le 21 tout monde a ba réaction ceux qui ont nzambe aloba ki salemi gloire à Dieu mais ngapo na ngata papa pesa message et l'homme de Dieu évangéliste na banda ko bonde la pona message wana donc nazo soutenir écoute la prière que nzambe message on de quoi pesi message wana ngapi nazo bonde na nzambe sunga message wana soza ma benzambe to elungwa nzambe révélé parce que to comme ça un sujet de prière et le roi moi si j'ai mon bonde la pona on mon bonde là donc c'est un peu ça pona nga et le roi ma be moko comme na mboka roté et le roi ma be comme pour la nation parce que pays est un pays moko est béni c'est un peu ça na pona yo moko na fort intérieur na yo moko ozomi lobela nini par rapport que otali na prophétie apesa ki pona bana ba congolais o bazana poto bazonga na mboka le 15 eleki elo monte ya mabe komeli bango baza toujours bien na ba faire na bango na ba famille na bango bazo vivre toujours bien kuna na mboka poto le 15 eleki elo roman pete komeli bango okoloba nini pona profession ndinga pesa ki donc to lobani muzambe nae akosie to pe a fondé profession na to akoseli nzambe makambo pe to rondima pete par rapport na profession pesi pour na le 21 pour na mboka na biso Congo parce que le 15 déjà to moni pour na poto pesa ki ekokisa mité avis na yo papa prophète ezanini par rapport na wana. Merci beaucoup maman et là on le bezali ce qui nzamba pesi prophétie ekokisa makaka ozomona il y en a ça que le mort la vie tout douta na prophétie ce qui za on nzamba lobby et au salima ce qui peut nzambe ce qui o ya lobaki ko kisamité réaction peuple ngate jugement c'est pas nzambe donc nyon surtout au sala nzambe nda yebi alors elo ngana loba na ko juger mutu te mais prophétie wana pour les bosso tout le monde va rebeta à côté. Tu es là, on a deuxième message à le 21, tu dis ndeko Roger Baka après c'est sur deuxième prophétie pour n'anger comme un sujet de prière mais ce que qui s'amite là c'est qu'on bien en émission tout dénonçant mais la minute on est sur clair pour qui prophète faut le balabiter tout ce que tu as bongo tout ça déjà profession et salima pas conseil non que c'est pas naïf pour n'anger le 15 profession na penon tout cas biso nyons to nero zela ngo pena bana poto nyons surtout ba congolais bana poto ba sopa na pena na Congo donc bazonga na mboka kwa misalemité et le roman pété salemisko conseil non pas ndeko Roger Baka peut y pas musali nzambe lokola yo za prophète yo royeba ndeni ya kote epomba la sima asoso la prophétie na eto liloba o nzambe apesa ka eto pe révélation nzambe apesa ka po ya kopesa nango pa ya peuple ya nzambe conseil na opesa ka ezali to vivre na discrétion donc to za la sage na ba propos na biso ba o tozo tenir na média est important et conseil na opesa l'homme de Dieu évangéliste Baka papa dalingako mingi nzamba zalana yo on est ensemble donc toujours c'est la nzambe moko conseil na opesa ça na ba message mususu na domaine prophétique il faut vivre na cause na sagesse donc nzamba koko pesa message papa otali yango pe boye obondeli sans koleka na média ozomona sans koleka na média parce que prophétie ezelo koyo elala nzamba koko lo balikambu même si c'est ça après 2 ans après 3 ans ozomona mais tant tu peux ça la prophétie à précision na moni likambo na date telle date kingani ça quoi si on a onzamba senini à lobby na yo ça il faut salima ce que ça doit passer de précision il y a date et ça limité c'est que ça nzambete ozomona ils a qui fondé
préparer parce que surtout tali ba message confirmation pendant qu'il a fondé ba message wana bat ba lobby ngate que atanga ki on internet ba scientifique ba komango ya tanga ki biomo ya bongo donc maman nanga elo nga na roloba elo na dobwaka eza nzamba sungai à vivre na vie moko ya sagesse aussi par rapport à ba message domaine prophétique et domaine très glissant domaine no mama ba kanga pour na domaine prophétique pourquoi escroquer to yibité parce qu'on peut ça qui message ba interpréter mal batu ba yokela ngo mabe ozomona des fois pas c'est message ndamba lobby mais batu ba yokela la nenga mabe ozomona ya mon photo za ba message na ba message to pesa na ba média c'est ça. Ok, merci papa. Toki to monaki na ba publication na internet pasteur Marcelo Tusani alobaki na prédication na pour na église catholique biso nyonso tout toyokaki yango ata balanzi bazolanda ngai bayokaki yango bamonaki mpe na ba video ba publication bamonaki ndenge alobaki que église catholique eza salle oui pour l'enfer oui toyokaki yango en tout cas vraiment nayebi te likambo wana malgré tout c'est le cas etike ngai lelo vraiment na tuno yango parce que non na sola na likambo wana te o expliquer biso vraiment bososoli na yo na prédication na ndenga lobaki que église catholique c'est une salle d'attente pour l'enfer au lobani vraiment pour na likamona est-ce que jugement na yo pour na église catholique jugement na yo pour na pasteur Marcelo Tusani ezandenge nini? Merci beaucoup. Tokoko tanga Lévitique chapitre 26 le verset 1 la Bible dit ceci: vous ne vous ferez point d'idole, vous ne vous enleverez ni image, taille, ni statue, et vous ne placerez dans votre pays aucun pied, homme de figuier, pour vous prosterner devant elle, car je suis l'Éternel, votre Dieu. Voilà la solution à l'idolâtrie. Deutéronome chapitre 5, le verset 9. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent. Bible na biso tokoki kogumba mela pierre te to bikieko eza idolâtrie eza péché. Église catholique est une salle d'attente pour l'enfer. Pour nanga na yebi idolâtrie eza mabe mais naza te pona ko juger bato. Maman lelo goko loba église catholique eza faux église même sous na mise en nzambe a compter bango ke biso réveil ozomona na goko loba catholique te réveil te ki ba musulman ozo comprendre donc la réalité est tellement ébélée ma soeur. Donc ils ont le bas église catholique et églises réveil aussi église toutes les églises les églises et le que c'est important de bien la rendre bien trop croire en Christ Jésus-Christ parce que catholique va croire en Jésus-Christ mais habité musulman Jésus-Christ n'a habité protestant kimbangiste les hommes na bato par comme ko gumba mela bato net na église kimbangiste au mona bato bazo gumba mela papa kimbango bangumba mela ka etaza mutu bozo gumba mela mwana ya kimbango bo comme nzambe comme idolâtrie ozo wanda. Le vrai serviteur de Dieu, on a yebi nazo croire na prophète Kimbango. Neto mo ba prophète Kimbango, ba prophète William Branham, ba prophète le rôle ba sanda me le rôle ba Jimmy Swaggart, ba Osborne, ba papa Charles Nkelani, ba papa le rôle ba nani ba c'est qui encore Heidi Nabala. Ozomona baza ba sala nzambe ba prophète, ba envoyé nzambe. Ba Bouddha te Bouddha ba nzambe te mama yo molo ba Bouddha ba nzambe te Bouddha eza magie donc on comprend Bouddha eza le roba nini eza science Bouddha franc-maçonnerie Illuminati nini ba réseau c'est belé nyonso wana eza science
babenga yango science. Science eza réseau te. Donc tous les réseaux wana ya ba formation ya ningi ba sangisa babenga science. Ba c'est la science. La science occulte. Donc mutoza na buda na science occulte. Mutoza na formation ya na science occulte. Mutoza na nini kingane ana science occulte. Ozomona kati ya science na bango wana baselaka nzambe tope baselaka likamususu. Te baselaka nzambe te buda bana ni obingo be buda. Buda za dessin moko boye mutuma ba vanda ba dessiner donc et ba statue. Ozomona buda te. Donc biloko wana tu wana eza péché bat bozo sala. Ngana yebika kasali et ana komba Yesu. Jésus Christ de Nazareth. Donc neka o ngana yebi na yebi buda te ni franc-maçonnerie. Biloko wana tu eza ba pratique moko satanique diabolique. Ozomona mama. Et loko c'est important bien aimé dans les scènes tout ngana kata idolâtrie. To c'est la nzambe abo solo. Le pasteur Marcelo alobaki mabete. Mais mabeka ka o ngana Monique alobi église catholique est une salle d'attente. Alors mosala nzambe toyebi jugement te. Jugement n'est pas la biso basala nzambe te. Eze pas nzambe. Donc quoi c'est on a jugé yo ma sœur par rapport à habillement, par rapport à vie nayo, mais des fois sous nzamba contrôle plus que nga. Nga na benga ma prophète mais nzamba ibini ngate. Mais yoka emso matano ngomba pe nga silence au prière, mais nzamba oka lo sambo no plus que serviteur de Dieu. Bata bongo bazali. Donc c'est que na vie to juger mutu te na apparence, to juger mutu te par rapport à façon na ye, ya romo nga juger mutu te na yamba mutu tout. Et ça la ba tutu. Apôtre Paul bandako kende et pas batu nyonso tout soka ya te mais a okoma le roi bangote. Aye a profiter de a sauver âme. Nous t'avons au monde le roi kota qui a pas melagi na été. A on dit bon ce moment koi. Attends liboso mascara. Osomona et boni ni le flou l'autre mokasika que le roi c'est bon on était a melanete mais il a pas été ndumba mambo ati akaka homosexuel mambo pas bon à mutema. Donc c'est un peu ça. À propos il y a film à Yesu total abisonnion surtout. Basalela biso film Yesu ndenge makambo elekaka na Israël na Jérusalem totala et puis photo ya Yesu ndenge bandeko na biso ya catholique ndenge batia ba photo wana bakoma otango na bandaku atango na chambre na Yesu kanga sambela asala mo place na wana ya robondela aye wana fukami ya bondeli photo ya Yesu yango biso bana bo mwana ngati na koli wona belonga Yesu ya mundele wana okoloba nini pona photo wana ndenge batela biso na église catholique ndenge ba mama basala yango na bandaku ndenge pe na film Yesu mutu wana oya sala film Yesu papa prophète limbo ela biso na tina ya photo wana ezaka ka idolâtrie to pe eza bozangi boyebi to tozana libunga. Merci pour la question. Batu nyonso batiaka ba photo ya Jésus na bandako na bango ya Jésus te. Ebiteke mutonga lega na teva lobike no na bona ngai na kende na lie moko mabe nga za na nzambe te na nga Yesu te na sala nga film nzambe limbi ema mu senga pardon nzamba limbisa ye la batu tu batiaka biloko wana eza idolâtrie elonga Jésus to bien honte ozomona ebike oza nzambe. Ah bon ndeni la Bible a dit Dieu créa l'homme à son image. C'est ça l'image de Dieu. Tout le monde nzambe ni na ba photo wana mundele wana te mundele wana Jésus te. Toza nzamba ba yindu te pe nzamba ba mindele te. Bato wa ba nzamba ba yindu nzamba mindele baza nako baza ba ibi mbalo bate. Toa nzambe moko. Nzambe moko anda za créateur. Simon Kimbangu nzambe na biso ba yindu. Nzambe na biso ba yindu te. Fumu Kimbangu aza prophète, le roi ba prophète nyonso tout. Pour Jésus Christ ne bango balobaka. Jésus aza nzambe. Fumu Kimbangu a prophète. Ba mama wana ba prophète. Mama ko eni nze moto ma ngomba na ye mamu ko se ni so mususu. Oh nani ba mama bato nini ya baba Islam bango tuana baba prophète. Na beba prophète parce que baba sala nzambe ngala minanga te nzamba bengena bango menga na yebi Jésus Christ tanga botami ba mage ba mon étoile et brûlé talaka magicien place azaki alobi roi mambo abotami Hérode a eu panique atindi ba magie ba serviteur na ba magicien ya makasi bokende kozolanga ba information pour na petit enfant wana nga peso na yo keze sona ko adorer roi comprenait que non Jésus aza le roi des rois. Pe
cholo ndenge ye akoya kofrene makambo ebele na boma ye nzambe ayebimeli Joseph a besoin mwana lungole my God c'est que yenda za le tout puissant ozomona le tout puissant donc Jésus ba comparé na mutu te aza incomparable comparé ngai na prophète kingani comparé ngai na pasteur kingani na ko comparer Yesu na mutu te parce que oza juge frappe ya nzambe frappe wana ozwa na habité il faut banzambe so résultat Bandeko Balandi, Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui le tout-puissant, il est le roi de rois, il règne à perpétuité, règne na s'il a raté, c'est lui le tout-puissant. Voilà, tokomi ko chité l'émission na biso, bolanda bozala toujours wana, bolanda vraiment kino na suka bo s'abonner plus massivement. Bota l'émission a pas maté. Autant l'émission c'est pas une émission, s'abonner la chaîne ezab mabete, to publiera marambo mabete, marambo toujours ya malamu, ba émission na biso ezala toujours ba émission encore éducatif o ekoko pambola mabota na bino en tout cas kimia na yawe eza na bino. Merci beaucoup papa prophète. En tout cas question moko molandi moko alandaka biso à Tunaki en tout cas prochainement na okutana yo abinanga prochainement prophète le kan émission vraiment tunelanga question on a vraiment naza vraiment na posa na yeba alobi boye batumi balé mwasi na mobali babalani mwasi azandoki mobali azandoki baboti mwana wana botami semence ya ba parents na ye bon ekozana na kati na ye topé mwana wana am na ye eza protégé ou bien aza connecté na misala mabe ya ba parents na ye topé ba parents na ye soki baza batu ya science occulte mwana wana akozala pe na kati ya misala ba parents na ye topé mwana wana aza na ye innocent aza na ye épargné na misala ba parents na ye okoki ko répondre ndeko wana est simple monde des esprits ndoki na ndoki batindaka bango bobota na mokili mais mwana oba obota ezala mwana normal te race avatar aza démon donc mwana wana aza misala mabe parce que papa a tort maman a tort tel père tel fils telle fille telle mère baba tort donc mwana pa na misala ya ba para parce que eza nako bande nini bakiti si nini nako bande nini pouvoir donc yango monaka fille moko boye abotina ya moko boye fille wana mwana parler mais ya wana achor na butu mais baise botana mwana ya parler pango bota na nzela mwana na botama tolinga to misara savata bara savata ba ebele bara savata baza batu normal na nzoto bime baza ba avatar rôle les sani mona mutabongo mona ba séduire ba prophète ba ko détruire ba ministère batu baza kindumba bamisusu baba vina baweza koyiba beto la mibali koyiba beto la basi baba race avatar da ye mission na terre ba race wana bazali do mutu abongo azali avatar. Ok, merci beaucoup. Papa Bisiko Zaline, j'espère que Oyoki réponse ya motuna na otunaki, j'espère que oza satisfait. Avatar abikate. Avatar to priya pona ya kufi. To bonde la kufi pas za mutu lo batunye sote. Mais mutu za kindoki ba pese kindoki ya malade esilaka. Kindoki ya lo to kopso spirine obiki. To peso kinine obiki. Sorcellerie ya kindoki donc ils est le côté ngabe ngango domaine na le côté pour domaine nga na batu tout bana ndoki bobenga ngani mona pesa bo mona keno ba manifestation même tabo awanga laga to kangaye lingana e ba différence en tout cas to komi na suka mais question à suka différence oyo eza entre ndoki na batu ya science occulte na ba magicien différence ni ezalaka wana pouvoir nini oyo dominaka na trois biloko wana muto aza sorcier pumbo na butu na magicien na muto aza mutu ya ba science bon kindoki eza eloko moko boye omoni science eza réseau eloko la monde moko ya prière donc nako ba eloko la neto mona ba religion ne ba science eza mutu alimine abando sambela na franc-maçonnerie donc mutu abonga kota église de réveil te sambela nani nzambe kaka oyo sambela bango mususu pa sambela ala buda siko kindo kezelo moko bapesa ka mutu nzabi loko kolia na babiloko des fois kindo ki mususu pesa la na mai kindo ki mususu pesa la ezalaka ya mupepe kindo ki mususu pesa kindo ki moko ya famille donc bana tu ba bota mana ba ne ba bota na kindoki
ozomona donc moto azana kindoki différence eza nini moto azana kindoki azana puissance ma yamona ndoka na puissance koleka nganga ndoka na puissance koleka nganga parce que ndoki so akangi moto akepa nganga balungole esprit mo beto maladi moko bo oyoka nganga wana akoyebisa moto wana zela na sala ya bakoko on sa bécatation la no sala ndoka nte asa communication ya simba tsaka à la fin awa autre benga aura vandala awa bato bela imambo esprit te bazo envoûter bango pe vina bango zo progresser te monde des esprits les monde moko mystique ozomona na pesi exemple mama bato bela combien papa mabsuto ngana homme spirituel na serviteur était na prophète na muta molimo donc eza mamsusu de kotina mamba esprit pardon aura on a seconde étoile ya mutu to pe miroir po batala yo bayeba si réellement zandokito aura ezalaka awa ozomona sikoyo diable soka ye a détruire yo batiaka code tobenga babenga code azwi code atio na fond awa partout okende même pas ndoki moko boye o mama kinga na bikisaka bato abikiso te akolungola akosala nini akosenga permission pa nganga wana balungoli kaka esprit wana kati na baolungola kutu te basali lokwa ko disparaître maladi wana tango esila yo moni ke nganga na bikisaka mutu te oma bata bongo mona après un mois maladi ka moko wana ezongi donc c'est que avant na kati ya puissance à diable ba contrôler vie na ye ozomona donc ndoki a puissant makasi ndoki a puissant ndoki a mutu moko bakosaka na ete ya moni na famille na chose à mwana akindoki il faut ça bosa attention boluka délivrance à mwana wana pour ndoki ne ngana robo ma famille obimba même ta formation ne ngana ba kokipo bise pesa mutu kingani pa boyina pas conscient mais ndoki a monde moko ya opposition ba imposer sala pour ya makila o mela makila batu monde mo mystique ba ange oyo nzambe abwaka ka satan na ba ange mususu et tout ba ange wana oyo to kaka ba ange yankolo ba yembela kaye par rapport na ba ange oyo nzambe abwaka ka eza ndenge moko batu ya ba science occulte basala ka babela ba ange wana oyo nzambe to ba ange kaka oyo ya satan science occulte basala ka ange à terre ba ange de la donc ba ange mabele o ba ange babenga bango ba ange de lumière ange de lumière c'est Lucifer que yene to le belad Lucifer la l'ange de la lumière oyo nzambe aboka kana accès quand aye na terre ayaka na batu na ye ayaka ye moko te Lucifer ba équipe ba opposition dans le fayulu na batu na to mona kuna ba nani kingani ba Daniel Safu ba bele ozomona abwaki bango na se na pesa exemple bolimbisanga pona simi mwa wana bo excuser ngai tant abwaki bango na terre ne sikoyo et pourquoi tant je sais dans abwaki bango na terre mutu qui jaloux et lui se fait qui jaloux pona mutu yangaki ko tenter l'homme na jardin aye kokosa ye na fruit albisko aki jaloux ngai l'ange de la lumière l'ange moko ta kokana na nga yene ya bokinga na se en plus akumisa na peke non l'homme Dieu créa l'homme à son image c'est que mutu ala nzambe azela mutu azazoba ya kosakana te nzambe abengo déjà image na ye oza de nzambe mais yusu sa pas okosa biso ke non so le fruit o misu ne funga moko nzambe. Merci beaucoup Bandeko Bolandi en tout cas boyoki ndenge papa prophète a peseli à éclaircir bino penza en tout cas na masolo et dali pena spirituel et tout voilà na ba message msusu apesi en tout cas papa to comme déjà vraiment na suka émission na biso déjà caméraman na ngai oser zo signaler ngai ba message ni oza na ngoya suka to pe numéro de téléphone plus rapidement message a ta Maranatha Jésus revient bientôt numéro de téléphone est à plus 243 85 19 80 600 plus 243 85 19 80 600. Que Dieu vous bénisse abondamment. Merci beaucoup. Kimia Nankolo, ils ont la mabota na bino bo s'abonner massivement beaucoup à la dessus et merci beaucoup. Bye.